Tiens bien. Ouais, c'est comme ça. C'est comme ça, même ouais. Ça filme déjà. Ouais, ça filme déjà. D'accord. Non, il faut calmement. Tu vois? Oui. Approche. Capitaine Lobini. Filmer, c'est marrant. Keba. Oh,
Ah bah tiens biso. Arbitre international. Oh mora ba mai mai. We willen ze niet spelen om te scoren hier zo. Ja. James, ook in mijn match. Nou, wat tal je? Wat tal je met Peru? Wat tal je met Spanje? Coach, coach. Ja, niet abima, abima, abima. Je bent slecht! Domme slechter! Thank you.
Boutos, mets un Thank you.
capitaine Abisso, la vice-capitaine. Maman ici là. Donc nous avons fêté coupe d'Abisso de soi qui il y a gala. Voilà. Donc voilà. Coupe à gala. Coupe à gala. Donc petit dans le bon frère, pas on a la blessure, Mikolo, mais alors moi, il y a Zongi. Alors, la nuit, je passe ça, va. Daneli, on a fini une petite balle, moi, je vais me caca. Ça va, hein? Simba Pou. Ah, voilà, moi, la Simba Pou. Voilà, plutôt. Oh, yeah, so see you, Gamba Moro. What's in my difficulty? Pili pili a mala pena. Pico se moi balançoire ya ya Claudia mama. Lo samananga pa nzambe komite. Na senga kanzamba pesanga yo satana kangi mabonde linanga. Na leli nenga yeso bele ya kinzambe tanu ya inwa Eli Eli la basabata niyo. Ah, mama Welili, mama ya bana, mami Carmen Badiama Kaniki. Moi biko iba ne sali sa ye connaissance na Jésus na kwa pe koti sa ye lola. Kondi ma pe so za mo koti pe mo bikisi. Mokolo yo kondi manaza sheri na yo susu na yo motema na yo mabanzo na yo. Moto ta kotu na yo mokana na frontera motema. Okoleka na yo verbe. Ah, Claudia mama. Ya nozi mwa marwa sole. Boma koma nanga na bukwa bakufi koti sanga na bukwa bomoyi. Antonia Sasu. Richard Kabala le défenseur. Sokilwa boya kakolia Daniel le puskazwa kaku de fila yawe. Antonia Sasu. Jean-Jacques Mandi. Zamenga pena tourna nga telefone Claudia longo la makanisa kobwa kisa. Antonia Sasu. C'est mon son. Donc y'a comme un carnivore à moton herbivore na yo ya bonimo. Atali temele na goliate. Aka chauffeur li bosa de mare a se la cabeza de tambumu kasia yo. Owe li go kenga li mo kota lora li bosa ya kwane o. Mon général Rouse, mon konza mapinga, Alice la jolie bilité. Ah, Claudia mama, ikiae. Ah, Claudia Sasu. Francis Kalombo solution. Bisa fundi pambu pambo lo desa ete ba eti za nando boye. Antonia Sasu. Mon général Olinda. Ndobo lo bi eza ete ba eti za na pêcheur na maluku. Antonia Sasu. Général Ndeke.
pécheur à l'obi et ça est te bah utilisé na ma maman ya libongo papa bakala Patricia Mezozi Igor Balou James D. Le Prince Patrick Bologna 8e merveille Nada Théo Claudia Sassou Yokamawa Choisis ma tata Kenya Atana moka ya bawe Apo boya Colette Chumba Excellence Sisega wana nekokiki Lobo inga Loro Gula Imperatrice Wifa Oneka Queen Lina Tade maison Se Ah Kodia Aya miwa peko siami Etoani berge Oye nite Amélie mon papa Mama salafouena lela Claudia salafouena mi boma Mama salafouena mi kunda Claudia salafouena lela Tongo yo lana la muka Kanga moko siko na komozela Kapita betango nga pona la muka Mirei Kabila Rebonde la zewena besa yo passage pona milongola na minyololo ya makanisi Ali Dangeso Julia Meso Claudia Pimelinga bolingo wa moni sangwa Pimelinga kominyo abanzinga na za Lucifer nzoka na kulate Nazananga mona malongi Karine Geso Nazananga bebe Stephen Jennifer Geso Nazananga kutanga bito Paul Sassou Geso Butoko mi mongu na Colonel Kanyama, l'esprit de mort, Abitombala, Bindala, Clément Moubengali, mes parents, la patronne Philo.